azana itol a itol na yeza bia moto nyonso ndenge nzamba bota ata mwana muke awuti ko bota ma azana itol étoile zanini c'est quoi l'étoile? J'ai défini l'étoile comme étant un centre de la réception de la bénédiction de Dieu dans la vie d'une personne. De santé nationale puissante chez docteur Cathy Munga. Comment dans la sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosura bandeko bazali na bokoni ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïde interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue. Mon tout passe intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Ah, on débisika na séchaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo nanga, yangoyo, esika na salaka, ba formi na ba solution nanga. Merci na équipe Mobimba ya maison chez Kati, en particulier Joyce Bolala. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Carrie Grèce. Le bikonabino et Sengonabiso. Salut, bien-aimé dans les seigneurs, et c'est gagnant sur vos amis. Bozan na États-Unis, na continent d'Amérique, na Europe, na Océanie, na Asie, ainsi que na Afrique. Na pesibino mbote dans les noms puissants. Dit Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé, Isa prophète Félix grâce les jeunes lions au Bomessana Kolanda. Je sais qu'il y a un temps que je ne suis pas passé au Bolandingate. On est prédicateur de l'évangile, on est missionneur. Tozana musala ebele ya kosala ya Nzambe tata. Toza partagé partout. Kimi a tata Nzambe ezwa bino esika bozwami. Et si quand nous sommes allés en Zambie, à l'école, à Tchikala, en Zambie, na bino. Nazana posa to solo la nabino dans peu de temps kaka. To solo la nabino de la part du Seigneur. To solo la nabino sur la Bible, sur les Écritures. Ndenge na mesana ko ebisa batu ke notre constitution c'est la Bible. Et to koki ko permettre te ba violer yango. Ndenge batu mokili bazalaka soki ba violer constitution mboka na bango, ba tomboki ba sali ba marche. Ainsi que moi na ya nzambe ya solo, moi na ya nzambe o a se respectaka. So ki a moni bazo violer constitution na bango o eza Bible, il faut atelemela yango, il faut aboya, il faut asala marche. C'est pourquoi boyoka ka chaque fois prophète Félix grâce a mataka, a tombokaka, a boya ka babiloko moko boye o ezo mema batu libanda ya écriture. Bien aimé, dans la Bible, il y a tout. Sauf rien. Dieu a tout prévu dans la Bible. Dieu a tout organisé dans la Bible. Et l'okonyo se koki kozalana sa mokili. Questionnyo se koki kozalana sa mokili. Et ça n'a réponse n'ango na kati ya Bible. C'est pourquoi nous devons respecter la Bible. C'est pourquoi j'ai toujours dit aux prédicateurs, nous devons prêcher que la Bible. Toko kozwa babilo ko ya pamba pamba te, ko pesa bango batu. Tant oyo tozali, Église a na posa ya chose nécessaire. Bible lobi na Esther chapitre 2 que les femmes étaient gardées dans la maison des femmes et un sous la surveillance d'Ege pour leur fournir les choses nécessaires. Baso baba tama na maison des femmes, baza église o azala ki batie bango wana ba préparer juste après 12 mois ba kutana na roi.
Alors, pour base à la préparer, bah, préparer, bah, on a bilo quoi politique, bah, préparer, bah, on a bilo quoi mobilité, bah, préparer, bah, Bible, lobby qui est égé à Zalakiwana pour appeler sa église les choses nécessaires. Or, selon les explications de la Bible, selon le langage prophétique, choses nécessaires, où il fallait égé appeler sa naba vierge, au bah, Zalaki na maison des femmes, et ça, la parole de Dieu. Laissez-moi vous dire une chose. S'il y a des choses nécessaires, il y en a d'autres qui ne sont pas nécessaires. C'est pourquoi tous en attendent où il y a qu'on prêcher l'évangile sans mélange. Et tous en attendent où il y a qu'on qui s'abattu Yesu. Tous en attendent où il y a qu'on qui s'abattu que c'est Jésus qui sauve. Tous en attendent tous les kaka na ba TV to bundaka. Tous les kaka na ba émission to finga na kabasali anzambe. Omonyo mosali anzambe aye afingi oyo. O aye afingi oyo. O aye afingi oyo. Est-ce que yo mosali anzambe zozo ata ya ko finga basali anzambe mususu? As-tu déjà trouvé l'état ya ko approcher mutu ano zo finga, ozo critiquer, ozo déshabiller? As-tu déjà trouvé le temps ya ko kende komo na ye ko yebise que bien aimé dans le Seigneur selon la Bible? Ozana mabe tala mabe na yo ezabo ezabo ezabo. As-tu déjà trouvé ce temps? Bozo me maba pate wapi. Tango zo déshabiller un sacrificateur. Liboso ya peuple, c'est déjà une abomination. C'est déjà une malédiction pour le peuple. Ta otoza, prêchons Christ crucifié. Prêchons l'évangile qui sauve. Prêchons les gens. Amenons les gens à la repentance. Amenons les gens à abandonner les péchés. To me ma libota batika via masumu. Babongo la mite ma bandi ma Yesu. Voilà notre mission. Voilà Moussa, la prophète, Félix, grâce, les jeunes, Lyon, Azanango. Moi, je vais prêcher que Jésus, pour na lobela moutou, na lobela likambo ya moutou, à moins que Nzamba yebisanga ke loba. Et plus par yabatu, on a na loba na TV, ou soit na lobela na ba émission, et zabatu, on a na si na rencontra. Na yebisye ke mouze. Au moins, il y a l'okozo sala, Nzamba lobibo, Nzamba lobibo. Tika yango. Ce qui moutoko ki ko se repentir, bien et bon. Ce qui moutoboy ko se repentir, après ça moukongo na makambo na ye, ya ba pratique na ya mabe, est allié. Essentiel, nga étant sentinelle, na lobby a yokite me makila na ye ezala likolo na ye. Bien aimé dans les seigneurs, les serviteurs de Dieu, arrêtons la guerre, arrêtons de critiquer, arrêtons ba pratique wana. Tozo humilier évangile, tozo dévaloriser évangile. Évangile ezana makambo ebele ya koloba, Bible ezana etonda makambo ya koloba. Yesu azo ya kalate ndenge na mesana koloba. Yesu azo ya kalate. Na pesi bino mbote esika bozali. Na yoki bitumba ebele na esika na zalaki tellement que na banda koleka na mediate. Na yoki ba makambo ebele zo leka entre ba serviteur de Dieu. Lelo ba serviteur de baso finga na ba TV. Oyo bozo soki ozana onction te, ozana eloko ya koloba te, vanda na ndako pri le Seigneur. Et nous, les canaux TV, pour y avoir un bouzoba, ou y avoir compromettre, et l'eau comme on a au salaboye, et l'eau comme on est incapable, au salayango. Dommage. Jésus, le maître de cette œuvre, revient bientôt. Soyez bénis, Église du Seigneur. Nazana posato partager, nabino denga la lobage, que tamouke. Je vais parler sur la guerre des étoiles. Je parle sur la guerre des étoiles. Bitumba ya minzoto, bukonvi ya nyota, vita ya mitoto. Bien aimé dans le Seigneur, chaque personne a une étoile. Moutunyo son zamba bota a sala. Moutunyo son nenga bota a sala kana étoile na ye. Oseyoki, atata onto soye na bomwana, oyoki moutumoko alobi, azana étoile ya bien, azana chance. Azana étoile, étoile na yeza bien. Moutou nyon son denge zamba bota, ata mwana mouke a wouti ko bota ma, azana étoile. Étoile zanini, c'est quoi l'étoile? J'ai défini l'étoile comme étant un centre de la réception de la bénédiction de Dieu dans la vie d'une personne. Nengo zawana ozana étoile na yo. Étoile wane za likolo na yo. Et quand Dieu va verser la bénédiction sur ta vie, la bénédiction ne va pas tomber sur la main, sur le pied. Non, la bénédiction va localiser que ton étoile. La bénédiction va localiser étoile na yo. Parce que étoile est waka bitumba. Étoile bakoki ko banda ko bundisa yango. Deux mois na muke, mutu azana no mwana muke,
ba yebi ba to misala mabe ba occultiste ba sorcier ba marabout ba demo ba yebi ke muto azana étoile ya bien akola na étoile ya bien makambu na yenyo so simbaka esika bato ba yeshua ka ye ya ye simbaka esika bato ba lekaka te ye alekaka esika bato ba kotaka te ya kotaka mwana oyo azana avenir meilleur mwana oyo akobongisa famille mwana oyo akobongisa libota akokangola ba parents na ye na vie ya pasi soko ba kobanda kobungisa étoile wana ba kobanda kobungisa mutu wana omone ke bazo bungisa mutu so kufate pour babo mayete mais bazo bungisa mutu juste pour ba détruire étoile na ye. Pourquoi? Parce que ce qui va détruire étoile na ye, bénédiction ya nzambe ekokoya na vie na ye te. Pourquoi? Parce que étoile est un centre ya réception ya bénédiction ya nzambe tango bénédiction ekoya ekotombe likolo ya étoile wana. Je vais vous donner un exemple clair et simple. L'étoile dans la vie d'une personne est semblable à une SIM dans le téléphone. Okoki ko somba téléphone. Ndenge za boy. So ki téléphone oyo ezana SIM te moyen e yamba appelé kozala te. Malgré eza ya cher, malgré ekoki kozala ya motuya. Eza na ba application nyoso, eza na ba capacité nyoso, eza na ba valeur nyoso téléphone ya bien, bato bakoko salela ikoko zala nango. Mais sans SIM na téléphone oyo ko yamba appeler te, ça ne va pas servir à quelque chose. Ça ne sert à rien ya kozala nango na maboko. Pour téléphone eza la téléphone, il faut SIM ekota. Alors soki otali SIM, eza juste ka eloko moko ya muke basombaka yango 1000 francs, 500 francs. Téléphone osombi yango $400, osombi yango $200, mais ezangi nango valeur juste pona eloko moko ya muke. Eloko ya muke wana SIM basombaka yango combien 500 francs. Mais soki SIM ezana téléphone te et téléphone ezangi valeur. Soki SIM ezana téléphone te bakobenga ngo te ekozala na importance te. Alors, quand je parle ya téléphone et téléphone ezangi mutu, c'est l'homme. Eza yo mutozo yokanga oza téléphone et étoile eza SIM SIM eza étoile mutoza nango okoki kozala otanga okoki kozala mwasi kitoko okoki kozala mobali kitoko okoki kozala obimi na famille ya bien okoki kozana ba diplôme ya gradua ya licence mais otali ke vie na yo ezo tambola te. Malgré intelligence na yo, malgré sagesse na yo, malgré savoir faire na yo, et si quand yo so kote sa ka ba document, bazwa ka yango te. Okomona mutu moko bo azana niveau na yo te, azana capacité ndenge moko na yo te, azana se na yo, mais ya kote si bazuye. Et un problème que malgré aza moins intelligent, malgré aza inférieur par rapport na yo, mais le grand problème étoile na ye ezali eza ya kopela ezo eza clair étoile na ye eza ezo réceptionné bénédiction ya nzambe mutwana ko évoluer mutwana akokende liboso ekosimba. Pourquoi? Parce que étoile na ye eza clair na vie d'une personne babundisaka kaka étoile ya mutu. C'est ça, c'est que le diable cherche tala. Na koki koluka téléphone moko ya muke. Soki bazana ngo ao. Téléphone moko ya muke. Na koko zwa yango s'il vous plaît. Na lingi na pesa exemple moko. Pesa nga kaka problème ezate. Nazana de téléphone. O eza téléphone ya cher. O eza téléphone ya moins cher. Awe pa na biso na Kinshasa batekaka yango $10. Oyo téléphone oyo. Par exemple, on a somi yango $300. Na zui SIM na tena téléphone oyo. Oyo malgré que eza ya cher, eza motuya, mais eza na SIM te. Alors, lokola SIM eza awa ina téléphone ya $10. Téléphone ya $10 eko koma important makre sepa nanga koleka téléphone ya $300. Malgré aza kitoko, malgré aza bien, aza riche, mais SIM eza te awa servir nga na eloko te nako kozwa yango kobwaka yango. Pourquoi? Parce que nga mona tina nango te. Na oyambela ngo appel te na obengela ngo te. Il y a des gens dans la vie aza mwasi kitoko soki otali mwasi okumisi nzambe otali taille aleki batunyo suba baluki batalie mais mwasi wana libale yakati
mi bale ba yaka kaka ba kosiye ba kouche na ye ba tikiye ba kei mi bale ba yaka kaka ba salye aventure mais aza mwa sikitoko aza na mbongo parfois aza aza mais na domaine ya libala etoile na ye koko receptionne libala ke etoile na ye za ya koteka eza ya bitumba bazo bundisa yango eza altere etoile na ye za eza ya komeba ya kutana kaka na ba aventurier ya kutana kaka na ba marié ba sakani na ye bakei Maria koki kotika mwasi na yanda kuti aya kobala yo yo mwasi ango kitoko okozalaka na kitoko na yo wana babala yo mwasi ami bale je ne crois pas nzamba sala yo te poza la mwasi ami bale dans le christianisme toteka jamais polygamie tokoki ko permettre te mwasi kota na libala ya bombanda tokoki ko permettre te mobali abala ba chebele soki omoni mwasi abali libala ya bombanda soit aza lokoso ya mbongo alandi mbongo soit aluka libala mona yango te ya mobali ya ye moko me andimi na ye basakana naye akota libala ya bato yo muto zokota libala ya bato eza ya yo te sache que la malédiction tombera sur toi et surtout que tu as déjà écouté la parole de Dieu et surtout que osho yo kali lo bayanzambe lo bazambe lo bi que dans le Seigneur chaque femme a un mari et chaque homme a une femme nzamba sala mobali moko pona mwasi moko asala mwasi moko pona mobali moko. Alors, likolo ya bitumbo kutana nango na vie, likolo ya ba déception, likolo ya libabe oza nango na vie et permettre yo olukata papa moko boy aza marié, akoki kozalata age ya papa na bino, mais on dit na yo yé, abala yo, afutelo ndaku, likolo ya nini? Passe libale zo ya te. Zoke toile na ye ba teka yango, etoile na ye ba bebisa, etoile na ye ba sakana nango. Téléphone mi balé oyo oyo ezana étoile oyo ezana étoile te eko servir na eloko ata internet na okota te parce que pona kota internet il faut 6 mois ala pona beng il faut 6 mois ala na tinde message il faut 6 mois ala mais kaka ka o ka mukokoli oyo kaza awa ka muke ka mutu moko kazanga tina est-ce que mutu ango boko comme député kaka ye ajina ye wana est-ce que ye ba ko nommer ye ministre mais malgré ajina ye malgré santé ya médiocre malgré étoile na ye zopela la gloire de Dieu la bénédiction de Dieu tombe dans sa vie tala bénédiction en nzambe kontaka niveau d'étude ya mutute bénédiction en nzambe kontaka santé ya mutute et kontaka kitoko ya mutute bénédiction en nzambe localiser ka étoile ya mutu. Moto koko za la mwa na muke me etoile na ye epeli. Bazo mwona yango musika. Totanga nano Matthieu chapitre 2. Totanga Matthieu chapitre 2. Nazo banda na premier verset. Jésus étant né à Bethléem en Judée, au temps du roi Hérode, voici les mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem. Il dit, où est le roi des Juifs qui vient de naître? Car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Car nous avons vu son étoile à l'Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Moi, na abotami na Bethléem, bébé ya mukolomoko, babotiena butu, mukolomoko kaka. Akokisi ango na nute mukololeki na nute. Mais étoile na ye epeli mushika na Orient. Bazo mona étoile na frère okoki kozala mwana muke na famille na bino okoki kozala leki ya bayaya na yo nyoso na famille na bino yo nde otanga mingi te menzamba koki kozwa yo apelisi étoile na yo ba moni yango musika nzamba koki komema yo esika moko ba para na yo ba koma na note nzamba koki komema yo musika osalima ka bo bayaya na yo ba sala na note problème eza ya age te problème eza ya étoile ozana ngo Yesu abo temi mwana muke, mukolo moko kaka, etole na yeba mwana yango na mushika. Nazo deklare na vie ya mwana ya nzambe moko. Malgré aji na yo, malgré oyo koki kozala, mais il suffit seulement que etole. You need a lonely. I'm a
juste abandonné ni sa postérité mendiant. Sans pain, sans pain, sans pain. Je ne point vie, juste abandonné ni sa postérité mendiant. Sans pain, sans pain, sans pain. Praise Jesus, cause that's what you are made for. Yeah, man. Kondi maya moto yangwe benga kakolo. Kwa midali sae paina, yo. The race of my life, are we trusting in the Christ? To the end forevermore. Trust him, trust him, oh yeah. Trust him, oh yeah. Trust him, oh yeah. Trust him, oh Banzambe nde bandeli ya mayele Yangwana na lingina kumisa ye Epa ya nzambe nde yoko zwalo biko Tataza esengo pe azabo lingo Zika nde masumu pese nde lokumu Ato kufa kimiso yoko mona lisusu Maladi ya bwakisa kimbetu Po andime laki kaka tata Yesu, Yesu Masa tanga makila ambula zomna mibale Azwalo biko aposha kiawe Zembalo kota ka moto na zero Alongo lyo na pasi ya komisyo yo Etwale na yo engenga Etwale na yo epela Etwale na yo emoni sa mamushika Gloire ya nzambe ko lokalize yo Nazwe bisa mutu moko Maligre mboko za wanozo nyoko Wazo nyoko ama Makambozo tambo la te Nazo sambe la pona yo Nzamba soko la etwale na yo Ba onyo subabundi saka etwale na yo Ba mona ya ngote Ba koka ya ngote Limieri ya nzambe Eza la likolo na bango Ba mona ya ngote Banzela na bango ekoma molili Ba makambo bazo sala ekoma obsikir Banzela na bango ekoma klison Tango ba koya po ba detruire etwale na yo Ba kweya Ba ya nanzela moko Ba zonga nanzela sambo Baduka yo ba mona yo te Ata oke yi wapi Banzela na yo nyosu efongwama Paraske etwale na yo ezopela Mwana muke ya mukolo moko Etwale na ye epeli Batu ba yoki musika Batu ango ba nani Ba maj Ba omsaj Ba intelektuel Ba saj ya orion Ba ye Yoka Ba ye pambate Baye na biloko, baye na ba ofrande ba pesa ye. Baye, Bible lobi, Bible enumere batu, basala ki na mure, basala ki na na or, basala ki na parfum, basala ki na biloko ebele bele bele ya ko offrir mono, biloko ya valeur. Na zo tato la na vi ya mutu moko. Omonde sika ozayo an ozo landa emission oyo. Oyo papa na yo asalate na vi yo sala yango. Oyo mama na yo salate na vi yo sala yango. Oyo bandeko na yo ba salate yo sala yango. E sika ba yaya na yo ba chalo kolote yo ko chalo kolo. Oyo so kotele mela yo akoche lo libaya. Molimo monsanto ko buka yango okoleka. E sika ba kanga ba toke ba koko zwa mukandate. Je deklara ma kalite den profete. Mukanda eko pesa mela yo. Ata ozana kontu ya bank te. Ata ozana musala malongate me ba koya koluka yo. Batu nyoso ba buwa kisa yo. Ba koya koluka yo. Ata ba relasyon ekim. Mayo na zo déclarer pour na moi na moi simoko relation moko sala ki na ngoya bien ezali susute babua kisayo ekenda nzama milimu ya basakoli lelo na lati kazaka ya basakoli na zo lobake kake relation wana ndenge kende laki ndenge kozonga ba oya koluka yo we simba te ko simba le grand problème étoile na yo ezala ya kosokola étoile na yo ngenga lisusu étoile na yo ezala en place ezala te lokola téléphone ezanga sim ndenga na kuchiko expliquer bino ah ezana batu misusu otalie olulie mais android sans sim
Azana ba diplôme ebele, azana ba capacité ebele, mais azo sale le côté na vie Android sans SIM. Azana santé de ce qui a l'activé sa bimbo ba bengi honorable, mais eloko awela ka fufu ya malili na ndako na bana Android sans SIM. Aza moi si ya taille, aza moi si kitoko, a voyage a kenda poto, aza me liba les ate, bana mike, batu, basi attaque bazama longate, moi si mobo sans beauté, sans éclat, a kota libala, me ye androïde sans sim. Oh, viwana nazo déclaré au nom de Jésus Christ. Viwana, ya kozala androïde sans sim, etika vina yo au nom de Jésus Christ. Lelo nazo sambe la pona moutou. Moutou nyo soko yo ka message oyo. Numéro nanga yango wana na écran benga avec une nouvelle onction. Le Seigneur a renouvelé son onction sur moi avec une nouvelle onction que j'ai sur moi. Le Seigneur va laver ton étoile. Oui, simba te ko simba molili ya vina yo ezokima batu nyoso ya mushika ya minene atana musala ba benga na yo. Je jure au nom de Jésus Christ bazo benga yo zo bandela musala. Mama moko lobi nanga papa nanga na Canada awa eloko ya kosala ezate nazalaki na musala musala nanga isili kaka boye mama moko boye mama wana za Camerounaise babanda kosala na ye abundisi ye comme pas possible jusqu'au point où mama wana simba babiloko na bango ya Cameroun aya ko bundisa mama na biso wana tiba ye kolongola ye na kesie ya na musala ya kikesie azalaki na hôpital moko balongolie mama avandi na ndako un jour wala nye mission nanga yi. Azaka na posa benganga ah motema. Azaka na posa benganga ah motema. Azoyib sanga ke papa na salata ba demo na posa ko benga yo me motema na ngai boya ka. Na tuni motema banda ko boya poani. Abanga prophète. Ah na Kinshasa to benga ba prophète trop me magambo simba ka kate. To dépensa ba mbongo na dépensa ba na pesa ba mabonza na pesa ba nini na pesa magambo changera na sina limbi na nga. Etana moni yo ko be kote ya. Na moni yo koloba. Na yo ke motema na nga ezoloba na benga yo mena banda koboya. Lobi lelo na zi decision. Parce que ao, ndako ya batro wa fute la ndeni. Ao batak seza ebele ya kofute me musala ba benga ninga. Na komi ko vanda na ndako. Na osala nini. So nyi zambe na yo epa na yo ko simba. Gloa ko senyor. So nyi ko simba kakate. Na lobi mama. Eloko sali nga pasi. Eza ya ke obengi basali ya zambe ebele. E simbite. Gloire au Seigneur. Ngana aim saka batu boy. Et loko nyoso ya motuya bazwaka yango kaka na suka. Et loko nyoso motuya bazwaka yango kaka na suka. Moi si moko a dépensé mbongo pendant 12 ans na maladie ya makila. A dépensé pendant 12 ans a mona ba médecin, a mona ba prophète, a mona. Bible lobi te ke ba prophète nyoso apesa mbongo. Ba sala nzambe nyoso apesa mbongo. Bible détaillé te ke bazaki ba faux. Non. Parce que ceux qui basali ba faux Bible linga yim sabiso que akutana na ba faux prophète ba ya yembo. Bible lobi ke apesa basali ya nzambe mongo mais esimba te maladie esilate. C'est-à-dire ezana basali ya nzambe mususu vrai obengiye mais asambe le simbi na ngote. Kana yo ko kozala ya mosi wana tanga makila. Mais il y a un jour akokutana na mutu mususu kombo na ye Yesu. Yé aza différent na batu misusu. Yé aza différent ya ba médecin. Yé aza différent ya ba prophète. Aza différent ya ba apôtre. Aza différent ya ba nganga. Aza différent ya ba roi. Tango kokutana na ye, il suffit seulement à simba kaka songe ya elamba maladie sili. Na zoe bisa yo otambola olemba. Nzamba gele lio, nzamba benginga mwana muke, nzamba pesinga ba charge ebele. Cette fois-ci, et c'est seulement ya ko toucher, kruwa seulement e ko simba, kruwa seulement e ko tambola. Na ebisi mama wana nazo sambela nayo, autant de jours. Kandenga nazo sambela, komelanga ka kombo ya mama wana abenga mission na musala, na kombo ya chef moko ya hôpital wana. Komelanga tindelanga. Mama wana komelanga, akomelanga, akomelanga. To sambeli na mama, to sambeli, to sambeli. To sambeli na mama. Mokolo ya suka na ebisi mama, vanda na nda koluka mutute. Kwa zonga tena musala teo kende ko senga.
Bango moko ba bengana yo, bango moko ba zoya kolo. Ha, gloire au Seigneur. Na mona mwana mobali moko, Jefté. Bandeko na ye ba bengana ye. Balobi aza mwasi ya ndumba, aza mwana ya mwasi ya ndumba. Aza mwana ya makangu. Mama na ye papa na biso abala ye te. Aza na droit ya héritage te mwana ya makangu. Ba bengani ye ake Jefté akei na mboko mpaya. Musika ya famille na ye. Un jour, nzambe ya confusion, nzambe komplika ka ba donné, nzambe bimisaka ordre na kati ya ordre, ya désordre, a créé le bango bitumba. Bandeko ya Jefté babundi e simbité, ba luki solution e simbité, ba yeko se rappele, ke toza na ndeko na biso moko, aza elombe, to bengana ye, to kende koluka ye, aya ko bundela biso. Kandenge ba bwa ki sa ye, kandenge ba kenda koluka yo. Ka kenda koluka ye. Na bisi mama wana, kandenge ba bengana yo na musala, kakandenge bango bazo ya koluka yo. Mama vandika boye, amonika mutuka ya hôpital na bango, e ye na apartema na ye. Bakola ye numero fulani, mama kingani, ay, alobi ba oluka yo na epa directeur, ba ke na hôpital, alobi non, kana yo, to zebo zebo ye, denge zebo to réhabilite yo na musala. Mama wana za réhabilite na musala. Problème, étoile na yo epela. Malgré bitumba koko, étoile nyonso zaka na bitumba. Pouvez-vous vous imaginer? Moi na ya un jour, a troubla même le cœur d'un roi. Yo ka Bible ndenge zoloba. Le roi Hérode ayant appris cela, fit troublé. Aza troublé ponanine. Moi na ya un jour. Yaya, mouton néglige âge na yo te. Moto néglige bambou loza nangote. Moto benga yote ke oza mwana muke. Kaka joza nango wana. Okoko koti sa makambu asika na fami na bino. Kaka ajoza nango wana. Okoko longola ba para na yo na soni. Kaka ajoza nango wana. Okoko tongela papa na bino imeble. Oba yaya na yo ba tongate. Probleme za ya ajite. Probleme za ya etoile za likolo na yo. Ekoko zala na bitumba. Na yu saka batuboye. So yiko mwoni bitumba ya vina yo esi la kate. Yeba ke balongi yo nanote. Ah, gloire au Seigneur. Ce qui va longi yon anoute bitumbe ko si la te. Ce qui va longi bitumba na eza continuel. Ye ba ke ba longi yon anoute. Parce que mokolo ba kolonga yon ba ogundi so li sou te. Nana yabisa ka batu yon ba landa ka soso mbangu. Kaka soso aza libre. Nde ba olanda mbangu. Ce qui soso aza libre te ba olanda yon. Basi ba kange ba tiye na mousa sa kuna. Aza kuna. Mais o aza mangu, o aza libre nde ba ola. Bazo bundiso parce que oza encore libre. Bazo bundiso parce que tu as encore quelque chose en toi. Bazo bundiso parce que tu as encore quelque chose de meilleur. Bazo linga ba détruire yango. Et toi là na bazo linga ba teka yango. Je déclare au nom de Jésus-Christ. Et toi là na yo ba ko détruire yango te, ba ko bébisa yango te. Mama Sylvia Zongi Musala. Hérode azo bundisa mwana Yesu. Mwana ya mokolo moko. Bien aimé dans le Seigneur. Étoile babundi saka yango kaka. Kasi problème. Travailler étoile na yo. Yo mouto sa na problème. Numéro yango wana. Jeune lion aza. Mouto trouble yo te. Ata o benge sika moussouswe simbate. Tante. Essayez notre Dieu. Notre Dieu est vivant. Notre Dieu est plus que les occultistes. Notre Dieu est plus que le nganga. Notre Dieu est plus que le marabout. Notre Dieu, il est le Dieu tout puissant. Il est le Dieu tout puissant. Il ramasse dans le néant et il élève. Crois seulement. Étoile na yo. Travaille yango. C'est la guerre des étoiles. Bitumboza nango eza ya pambate eza ya étoile. Yeso abo tami mwana ya mokolo moko. Mais Hérode aboma bana nyonso na mboka wana. Bana nyonso baboma bango likolo ya mwana Yesu mwana abotama na etoile. Nazoyebisa mwana ya Nzambe moko. Problème oza nango wana ekotika la éternelité. Eloko nyonso ezaka na mokolo ebanda pe mokolo esuka. Nzamba pambola bino. Nazolingana sambela mpona bino. Kosimba kisite. Komona banganga te. Ko se distraire na makambo ya mokili oyo te. Ko landa ba makelele te. Ko landa muto kosa yo te keno ko benga ye te. Muto zo kosa yo wana. Azo dekourage yo wana. Azana solution ya ko pesa yo te. Azana solution ya ko pesa yo te. Ti atika yo libre. Oke nde koluka ekla ya etoile na yo. Zo alo boku na wachana tolo na zo sambe la pona. Olandye mission oyo. Zwa yango tindela taba ndeko na bino.
famille nyonso nzamba tiaka ka mutu moko wa koko kango la famille wana zwa émission oyo oyebinde kuna bino moko bozana problème azana situation grave ata moninga na yo e azwa ka solution te zwa émission tindela e nazo sambe numéro na biso za wana j'ai pris nzamba milimu ya basakoli mokeli ya lola pe mabele. Tu es le seul Dieu éternel. Ce qui yom mokonde osa éternel, maladie osa éternelité. Kozanga mukanda osa éternelité. Bobola osa éternelité. Chômage, stérilité, célibat osa éternelité. Car c'est toi seul éternel, notre Dieu. Na pamboli mutunyo solandi émission oyo. Kandenge mungongo nanga ekoti na ndako na ye. Ou est-ce qui bloqué dans ndako wana est la débloquer. Ce qui malade est la qui dans ndako wana quand ngé mungongo na nga na koti na ndako na ye. Loboko na yo esimba. Loboko na yo etambwisa e. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. WS Prod présente la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Ici, un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura Pays Vie, ils seront à l'affiche au Centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pucignan. Promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser. Événement. WS Prod présente le maestro Fabregas, le métis noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021, à la salle prestigieuse du double mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, il promet un spectacle immense. Mon général Kassongo, mon colonel, mon pépé. Le vent.